Aïe aïe aïe. Aïe aïe aïe. Il est. Yasha Daga Kweli. Écoute-moi ça. Kolingana ya solo alléluia Soko mona kemuna Réjouissez-vous na banda mukuna donc célébrez Jésus Soki to kolingana mon directeur ya solo ya ningo bongondo que Dieu te bénisse Katra Pomobali. Vous l'avez connu sur une autre casquette de la rumba congolaise où il a eu à valoriser cette musique ici, sur ce plateau même de Congo et Sengo officiel. Mais aujourd'hui, je le reçois encore mais la casquette, voilà, artiste, chante, oui, mais Nandenge Abonzambe, voilà. J. Watai, juste là. Oui. Je te salue. Moi aussi, je te salue. Bienvenue encore une fois de plus dans, dans notre plateau. Voilà. Et un mot à nos téléspectateurs qui t'ont suivi dans la branche Noël Bosso. Merci na bato balanda kingai et ça a un plaisir et encore merci na chaîne Abisso Congo et Sengo officiel plus TV pour la invitation. Oh le bagi na kuzu. Oh na ben na kuzu. Na mutu na robosa na peti. Obeto na namara. Ah balanda bino fort. Balanda bino fort tellement que vous aimez la qualité. Donc Ezabongo en tout cas na sepeli makasi na sous pas na bino ngai votre humble serviteur, votre musicien, votre chanteur Nandeko ton goût. Na bonzambe. Permets-moi d'être soumis sur 24. Ah, non, le sur 24, c'est-à-dire dans un accident, le 24 novembre, on a rail. Donc, j'ai fait 3 mètres d'auteur. Hein? D'auteur, la bête qui est donc c'était terrible. Donc, dès que nous écoute, et l'on a des abos, ils allaient au rotal en 2 fois. Donc, je saignais pendant 1h30 minutes. Mais j'ai invoqué un nom. Papa Zalakate, maman Zalakate, ni moi si ni ndeko. Donc mututé. Ton bagaka Jésus. C'est le nom qui sauve. C'est le nom qui sauve, c'est le nom qui guérit, c'est le nom qui nous épargne de la mort injuste, si je peux dire ça. Oh, ils ont la volonté naïeté. C'est Jésus, le nom qui sauve. On continue. On prend quelle chanson déjà? Ok. Non, non. Je sais que tu es appelé. Si tu as épargné des efforts accidents, c'est parce qu'il t'a appelé. Voilà. Moi aussi, je sais que Dieu m'a appelé. Voilà pourquoi je le sers. Ah ouais. Voilà. Nzambe azapona biso nyonso. Kolo yobengaki ngai pona suka na nzela te nakumaki no na suka ya mobembo na ngai awe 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 kolo yobengaki ngai pona suka nzela te nakomaki no na suka ya mobembo na ngai bongo olakaki ngai
ete okotika nga te, ete okozala nanga kino kaelaka ata na kati ya mai bambonge pe mipepe otikaki bayekoli te yo nde obengaki bango zala ndenge moko nanga wana mipepe kuya bombangai na ngolu na yo kino nakomona yo Yokan baki Israel Utu nalikonti ya moto Ui nalipata ya kembo Kambolaka Kongona yo Lelo yoko kabangai Nasingisi misu na yo Ebo nalipata na kembo Kambolaka Kongona yo Oyibi motema oyo Ilikamo mimasi na yo Soki yote zameranga Nanya koki kosunga ngai Zala digi moko nanga Wala mi pipi kuya Bomanga inangol na yo Kino nakomona yo nakokoma ngai nakokoma yawe yo nakokoma yawe na ngai nakokoma yawe na ngai yo nakokoma yawe yawe nakokoma yawe nakokoma mai nakokoma nakokoma yawe na mayo nakokoma papa na ngai nakokoma shino na ngai nakokoma yawe yawe nakokoma. Avec votre permission bato baotala biso ouais nazo senga na bino ndenge nalobaki na émission la fois passée bo soutenir artiste oyo parce que naza na makambo ebele kopesa na monde banzembo mosusu ezali oyo bato bakozala édifie bonzambe banzembo ya baconseil N'habitez n'a pas passer mes numéros. Oui, tu peux. Vous en avez besoin de contacter le numéro d'Angezali plus 243 89 41 43 860 plus 243 89 41 43 860 pour soutenir artiste Oyo. Il y a tellement de chansons où Fandi Ezosenga et Bima. Votre soutien nous fera énormément de bien. Pour nous bailler oignon, on a besoin de bailler kamati et kitoko. Parce que musique, ma message, Ezo Arabiso, penza kitoko te. Nous avons besoin de participer kaka. Na avancement ya makambu oyo, ya malam. Faut que nous prenions sur des valeurs et non des anti-valeurs. Et on a essayé Nabino pour soutenir Nabino. Wataï Gislin. Merci. Voilà, c'est un message de soutien. Pendant que nous célébrons toujours Jésus, essayez de soutenir cet artiste. Il sera là, toujours disponible pour nous. Awa, Bobana Royo Kaye, à chaque fois. Gislin, est-ce qu'on peut un peu monter, essayer un peu de célébrer Jésus? Je ne sais pas quelle chanson tu peux encore nous choisir. Oyo, on a dit que
mais chez Guilain filme pas après c'est un répertoire mais on a nos bakisans voilà il y a pas de souci nos bakisans c'est mon gospel il y a Dieu est capable de faire vas-y tout ce qu'il dit il fera. Là je sais que c'est dans ta peau hein. Voilà, je sais que moi qui me délève à la moi Nzembo de faire tout ce qu'il dit, il fera. Il accomplira toutes ses promesses envers toi. Garde ta foi en Dieu, il ne t'abandonnera pas, il fera. Oh oui, Jésus. Capable de faire tout ce qu'il dit, il fera. Il accomplira toutes ses promesses envers toi. Garde ta foi en Dieu, il ne t'abandonnera pas. Il fera. Dieu fera. Il fera. Il fera. Eh, tu sais que tu mets dans un anamaloba des fois pour le bas. Je te vois dans une autre peau. Waouh. Vraiment, il faut soutenir cet artiste qui est avec nous sur ces plateaux. Vraiment, je demande à Batonio Savité Mamalam. Contacter cet artiste, il a beaucoup à donner et voilà, il y a ses talents. Il y a vraiment ces talents pour découvrir en acoustique. On a émission Oyo Artissimo Gospel. Voilà, c'est une première. Voilà, on continue. Tout continue. Tout Kobakaka. Tout bien tapé Pasteur Moïse Mbiye. Ça fera du bien. Ça fera du bien. Et ça bien. Tout bien tanzé bonaye. Dans un rumba moi on a été sur la télé quoi. Tanzé bonaye à Nabi Molong et puis tous autres tanzé bonaye Molimo Mosanto. OK. Nayaki na mawa nazongi nesi asalia mingi ninyamwa malonga kutika tina ngai po abikisanga nalingi ye mingi napesa ye mingi nasilima yele fungola talola majelu bakita toyeba pona yo
balukaki ngai na makasi ntango lipamboli eyaki balukaki bazwaki ntina nga lole reklame kaka ngai ofrande nga na basacrifice akobosana yango te nazalaki kaka nelikya nayibaki ekosimba nabimi molongi elekeli mokili bakomi kotulanga nasali ndenge nini moto lokola ngai fami na ngai ya pauvre zambalola akanisili ngai nabimi molongi elekeli mokili bakomi kotulanga aipe pangwa leta moto lokola ngai nautananga na pasi sambalola aeleve kaka ngai nabimi molongi elekeli mokili bakomi koloba ngai nasimbikisi moto lokola ngai nautananga na village sambalola akanisili ngai ya Nzambe naza ya Nzambe Victorie naza Victorie nayaki na mawa nazongi nesimu asali ya mingi minyangwa malonga kutikati na ngai po abikisanga nalingi ye mingi napesa ye mingi nasilima yele fungola telola banjilu bakita toyeba mpona yo yamona bana nzambe na bana nzambe te basepeli choisi ngo komilanga molimo nakola na maboko na yo pendant quelques minutes allez nakula na maboko na yo nayekola na kelasi na yo mosungi moko yo bapesi ngai eza se yo molimo santu oyekosuka na komba tozobenga présence ya Saint-Esprit Saint-Esprit, que Dieu se manifeste. Nakola na maboko na yo, naikola na kelasi na yo mosungi moko yo bapesi ngai eza se yo molimo santu motema na ngai soka bapota ma trahison n'a pas jugement ya bateau. Je me suis relevé na koyana yo kotikanga tejileza na ino molaye molimo na Nzambe akita awanase misungi na ngai yo molimo na Nzambe akita awanase misungi na ngai yo mobokoli na ngai kilasi na ngai yo nasilisi nano koyekola te zala na ngana masolo na ngai oyelongolanga mbongi nabetela bonani yaya nalingi yo mingi masolo na ngai oyelongolanga moto nabetela bonani yaya nobela ngana yawe molimo na Nzambe akita awanase lizungi na nayo molimo yawe molimo na Nzambe akita awanase lizungi na nayo
yes. Oh my God. Tu sais, écoute ça, vas-y. Oh my God. J'adore ça, waouh. Non, je te jure. Waouh. Que Dieu bénisse ce j'aime toujours poser des questions. Parce qu'on l'attend toujours. Yes, Isler, tu ne parles plus. On continue. On continue, on va chanter. C'est un culte d'action de grâce là. Répertoire ici. Répertoire ici. T'es ici. Tous ok. Les alliés. Tu mets ta makanisi à Ndonabsombuta. Voilà. Makanisi. Likolo yozali yokata libondeli na ngai likolo yozali yokata libondeli na ngai maya miso ekotanga elikia monene sina yo babuti bakufa natika na suka ya mboka loboko na nitama na nyango akosunganga yokelanga mawa nazali kosenga yo nkolo nabotama na lisumu la gloire ebandi maloba esili lokola analelaki makomobola maya miso etangi monoko ekauki maloba esili ekomi pomana yo lizima maya bomoi wabobelana tata nazokoka lisusu te nasengi yo sekure yobongi na lokumu Nzambe ya babulavi tuimbi